Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula. Esengo makasi kokutana na bino lisusu bandeko balandi ya Vam Television wapi kani tokabulaka na bino moko boyebi i tozwa bongo epai ya Mfumu Kusu kia Munzala Mpana na Ngola ne Nsongia Nzila mokobi misala ya Walongo Mfumu Kimbangu ya 1921. Yambo ya manso topesi bino ba mbote, ba mbote, ba mbote ya mingi, ya mingi, ya mingi esika nionso iye ezwami bino bandeko balandi ya Vam Television, bino bopesaka penza tango na bino na ngonga na bino na kolandaka bongo etando ya bwanya ya mayele pe ya bolamusi baindo na pongi, mingi mingi na confiance pe fidelite iye bopesaka bongo na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo. Emission mokolo mwa lelo ya kasi na mabota ma bino, na tina ete akolembwelaka bino tango nionso lolenge kani calendrier africain bokoko na biso baindo etambwelaka to pe lolenge kani bakoko na biso bayebaka bongo kotalela bongo mikolo, ba sanza, bileko pe ba mvula. Lisusu topesi bino penza ba mbote, ba mbote ya mingi na tango pe ngonga eye ezwami bino na kolanda bongo biso. Tokomi na tango to yeba manaka na biso ya mokolo mwa lelo, toyeba ete lelo na mokolo mwa lelo tozali bongo mokolo ya konton mwa 21 na bopemi na biso ya motoba ebandeli na yango na sanza na biso ya minei na eleko na biso ya mvula ntete na mobu 136. Tolingaka mpenza kobanisa yango na calendrier greco-romain oyo ba imposa biso to mpe manaka ya bapaya. Boyeba ete lelo na manaka bapaya tozali bongo mokolo ya le 1er janvier 2025. Mpo na koyeba lolenge kani calendrier africain bokoko na biso baindo, lolenge kani yango ezelelaka to mpe lolenge kani yango etambolelaka, tozali bongo na mikolo minei na kati ya bopemi na biso to mpe 4 jours na kati bongo ya semaine, tozali bongo na mokolo ya Konto, Kenge, Nsona mpe Nkando. Lokola mokolo mwa lelo ezali bongo mokolo ya Nkonto, ezali bongo mokolo ya ebandeli ya semaine to mpe premier jour na kati bongo ya semaine to mpe na bopemi na biso mokolo ya yambo. Tozali bongo na ba bopemi sambo na kati bongo ya sanza to mpe 7 semaines na kati bongo ya mois. Tozali bongo na ba sanza 13 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 13 mois na kati bongo ya annee. Tozali bongo na mikolo 28 na kati bongo ya sanza to mpe 28 jours na kati bongo ya mois. Tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 5 saisons na kati ya annee. Tozali bongo na eleko ya mvula ntete, tozali bongo na eleko ya kiantu, eleko ya kitombo, eleko ya kisiu mpe eleko ya mbangala. Tozali bongo na mikolo 364 na kati bongo ya mobu mobimba to mpe 364 jours na kati bongo ya annee mobimba. Wana mpenza esali bolai to mpe bozindo ya calendrier africain bokoko na biso baindo to mpe manaka iye bakoko na biso basalelaka na koyeba bongo kotela bongo mikolo, basanza, bileko mpe bamvula. Matondo ya mingi na bino bandeko ba Miavam Television, etando ya bwanya ya mayele mpe ya bolamusi baindo na pongi. Biso liboso na bino tokosuka kaka na kotalisa bino manaka te, kasi tosepelaka mpe lisusu elongo na baye banso iye babotami bongo mokolo mwa lelo. Ba mbotama elamu, ba mbutokolu ya mbote, ba mbotama elamu na bino baye banso iye bobotami bongo konso ya lelo. Tika ete mapamboli ya Tata Mokeli esopanela bino, bapesa bino penza bomoi molai, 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 esika nionso iye ezwami bino, bandeko bandi ya Vam Television, iye bobotami bongo mokolo mwa lelo. Kasi Vam Television, na bolingo na yango ezalaka na yango liboso na bino, efungola espace monene mpo na kosepelaka tango nionso na bino, na nzela ya ba foto ya mbotama na bino, ba foto ya kolongana na bino. Kasi yambo botindela biso biye biso wana bobengaka biso na ba numero ezali bongo affiche na se ya bitando na bino avant 48 heures topesa bino ba directifs lolenge kani ba mbotama na bino ekokomela biso bongo na mesa ya mosala ya Vuvamu Television. Matondo penza tokozongisaka ya mingi na bino ba ndeko bandi ya Vuvamu Television na fidelite na bino ye bozalaka na yango tango nionso na kati ya etando ya bolamusi baino na pongi. Tobendi penza suka ya manaka na biso kasi tokoki bongo kokabwana Bongo te na bino soki tolandi te nini i balengelaki biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo to na penzi yango bongo na bokebi biso na bino tokutana bongo na sima na yango. Tolanda. Ntango tokokisi mibu 430 ya kofuta niongo ya bamindele, tosilisi. Mobikisi na biso bayei, babandi mosala. Ntango babandi mosala, etumba na bango na loposo pembe, Bayindo baye balongobanaki mpo ete basala na bango mosala, bapelisa mpe moto na biteni binso mpo ete Bayindo baya pene ya bango mei Mobikisi na biso, mpo babunda etumba ya kobengana bokonzi ya mondele mpe bavandisa bokonzi ya Tata Mokeli oyo bango mei wa Longo Mfumu Kimbangu na biso ya Ngitukula Masiza Lolendo bayelaki bandeko wana oyo bango mei babiekaki mpo na ezaleli ya lolendo oyo mondele alakisaki bango ya koyina ndeko na yo, ya koluka ntango nyonso komimatisa likolo ya ndeko na yo. Nde esalaki te bandeko wana epai bakendeki bakei kobebisa na esika batombola lokumu ya bango mei wa Longo Mfumu Kimbangu na biso, bake komitia bango moko o nga mpe nayambi molimo, ngai mpe ndenge nazali awa, ngai mpe naponami. Nde wana boye komona Lelo koyoka oh eh, kuna na Nazareth na Ntimanzi eh, tata Ntwalani na kombo bapaya Thomas atelemaki kuna eh, ye mpe aza ya bango kuna boyoki kuna oh Mbumba eh, Isamu mingi na kombo bapaya Philippe atelemaki kuna na Manianga Oh, na Mayombe, tata Mwanda Matai, tata Mopepe na Bandundu, oh, Sima Utoko, oh, nani. Bato na bato bazoloba epai na biso eza Kingandi, epai na biso eza Kingandi. Tina mfwa lelo ekomi ete moto amachwa na mfwa boya boye oya Kimpavita na Angola. Est-ce que ntango kutu ya Kimpavita batelemaki na 1706 to na 1704, est-ce que Angola ezalaka? Ezalaki te. Parce que conférence de Berlin nde ebota Angola, l'heure wana ezalaki te. Matondo ya mingi na bino bandeko ba Ndiavam Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi na baindo na pongi. Touti kolanda elongo biso na bino mateya ya Mfumu Kusu kia Monzala Mpanda na Ngola ne Nsongia Nzela. Tolobaka na mikakatano nyonso mpe na pasi nyonso ezingeli biso baindo, mpo elongwa to mpe esila, Ekosenga kaka totosa n'esongi ya nzila to mpe tolanda maye n'esongi ya nzila baye nango na eleko eye. Pamba te, Tata Mokeli bayokaki bongo souci na biso mpe kolela na biso baindo, nde batindaki biso ba Longo Mfumu Kimbangu, ba Longo Mfumu Kimbangu, na eleko iye batindeli biso bongo n'esongi ya nzela. Ekozala penza malamu na mikakatano nionso etungisaka biso, to mpe na oyo nionso etungisaka biso lokola ba nkokoso, soki tolandi penza maye n'esongi ya nzela bazali kotalisa biso na bokebi, Mpe tosaleli yango ekosunga penza mokili na biso bayindo. Matondo ya mingi na bino ba ndeko balandi ya Vuvom Television, etando ya bwanya, ya mayele mpe ya bolamusi boyindo na pongi. Tobenzi suka ya manaka na biso. Na bino bolandi biso bongo na sima ya ngonga, boyeba ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya nkonto mwa 21 na ebandeli ya bopemi na biso ya motoba na sanza na biso ya minei Na eleko na biso ya mvula ntete na mobu 136. Matondo mpenza ya mingi na bino bandeko bandi ya Vam Television, etando ya bwanya, mayele mpe ya bolamusi baino na mpongi. Komona biso mpenza kitoko liboso ya bitando na bino na sima ya camera tosongamaki bongo epai ya DT Kwaku kwa na montage toki bongo na lisungi ya Mintimba le superlatif. Kimia fu kimia ya Walongo Fumu Kimbangu Ekoba penza kozalaka o mabota ma bino, tomonani lisusu mokolo mwa lobi epai ya ndeko Mopepe. Konson elamu na banso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele o lelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te.